Et ça la kabiso plaisir ya koyeba ke bozalaka ebele na bandaku pona kolanda mag FM kaka ndenge to mesana ko salela bino musala kitoko mbote na bino bipai nyonso bozwami. Tofungola Mag FM pona koyebisa bino ke porte parole ya gouvernement Patrick Muyaya asili na kolobelela position ya RDC na o etali négociation na mboka ya Rwanda elekaki ndenge nini. Elvis Meti apesi biso ba détail. Dire que il faut éviter d'ambiguïté dans les termes et si le vice-premier ministre Lutundula et Sengeli Koboya, Banungu Nungupe Kotika Koyoka Bioka. Ministre Vepem, Christophe Lutundula Asalaki discours Oyo, Asalaki Natina Yaba M23, Oyo Asalaki Nasima et discours ya EAC. Pona kola kisake, biso tozali na posa ya ko négocier tena Rwanda. Position ezali bien claire. Tozali na ba condition o ezalaki dressé ya mboya ko zongisa diplomatie na Rwanda, kuna na Angola. Pe pona reprise ya coopération, ezalaki dressé na ba discussion ya Rwanda, ndakisa lokola cesser le feu, réplique ya ba groupe armé, pe ba condition mosusu. Esengelaki koyeba ke, ba discussion ezalaki ko solama, na niveau mosusu, kasi. Si pour Nabisso, plan Nabisso et ça, il y a loin d'Otsaliko Salela. De l'Est, et donc il faut considérer que la réunion qui s'est tenue, c'est dans les cadres de ces contacts, mais que nous, le plan qui est le nôtre, c'est le plan de Luanda, et c'est sur ça que nous tenons. Après des ordres au Salema qui entre ba député naba agent de sécurité ya primature premier ministre Asilaki na koyamba groupe ya ba député provinciaux pour na kosolola na bango. Les députés provinciaux de la RTC. Par rapport à la question principale, au Premier ministre, à travers le directeur de cabinet Naye, a confirmé les lots à Tango Nganini, à cause de Tango Akosola, Naba ministre sectoriel, au Essengeli, va s'occuper d'un problème, il y a des députés provinciaux. Tous allés corrigés, incident Oyo, tous allés légalistes, peu tous allés Kotuna, Batexte Tomobeko, et Paiwapi, la police, au lieu de sécuriser la population, peut imposer ordre. Bisotoyaki, n'a respect Nyoso après qu'on respecte. Procédure, Péango et Salaki qui est aussi une liste de la présence, Péto Tindango et Payamoto, et Singeli Atalango, Yamoto Koutana, Premier ministre Jean-Michel Samalou. Mais au cas moi, ma policier va être indisposé par députés provinciaux, Talatina, situation où il est dégénéré, Pémémi Kwokoso. Immédiatement prouvé. Tokende libanda ya mboka plus précisément na mboka ya Turquie et sengeli koyeba ke séisme tope o tolobaka catastrophe naturelle ebaki na kosale makuna ebomi batu ebele bolanda elemo oyo. Bande konabiso ya Turquie bazana mawa makasi parce que eloko euti le séisme ou euti le tremblement de terre et causé vraiment plus de 2000 morts awa na Turquie et puis plus ou moins 1000 et quelques immeubles et koui na se penza donc jusque là ba pesi bilan wana ya 2000 et quelques morts mais il y a encore ba mort li sous bele ou bazali na se ya ba décombre wana ya ba immeuble yango ba gouvernement turc ezu ba disposition jusque là ba zo longola ba brique na ba nini oyo ba ekoya ki tout ça pour ba bimisa ba corps mais population vraiment eza na mawa makasi parce que ça fait au moins longtemps oyo ba enregistré ma mort, il y a bon côté quoi, tout le monde filme au Bimeza en alerte, et puis apparemment il y a un deuil parce que président Erdogan, président turc, a l'Ekaki Emoko, a présenté ma condoléance de la population au Bimba, donc le peuple turc il a vraiment la tristesse, ma kasi, on a bilan où il y a 2000 et quelques morts, ils ont ébélé ma kasi, ma vivana nous catastrophe Yamakasi Boete ou en perte en vie humaine et Pele Boe. Donc, Maweza Penza Makasi na Turquie Lelo, au lendemain, bien sûr, il y a catastrophe Wana et puis, moi, alerte des Ali Kaka, Batunyos Wazaka et Kenge et Kenge, gouvernement, ils ont annoncé que c'est vrai, Turquie, ils ont assez, il y a FAP. Donc, Bazaka en alerte, mais Maweza vraiment Makasi Penza.
Tozonga na Kinshasa, ville province ya République démocratique du Congo pona ko yebisa bino ke na croisement ya veni Bongandanga na Kasavu bufulu ya munene botami wana oyo ezali ko pesa population pasi makasi na commune ya Kasavu. Ceux qui ont commis un croisement et ba veni Bongandanga na Prince Kasavubu, ont commis ke mama na foulu et botama wana ko kamwa. Awa circulation et koma ko salema na pasi na ndenge ya defwate, ezala mituka na batu ya makolo, ponjela et komi mukie tellement foulu oyo ekanga ka niveau, moye mai eleka malamu ezate bino mobota la ndenge mai epanzani na kati ya makadam esika ya kotia lokolo ezate. Bongo degré ya solo o ezo bima awa pardon bo lukelango kombo, soki oleki awa obwaki soite seke zolo na yo ekufa. Donc awa population azali exposé na ba maladie oyo ya kananzela ya bosoto, surtout ba oyo bateka kanzinga nzinga. Fulo yo tosalaki circuit, tomoni ke babongisaki soki ya venu Bongandanga. Oyo eza deuxième fois ba yakubwaka poubelle awa. Bano ba yakubwaka yango il y a deux semaines, troisième semaine yango toza okenye. Comme ça, des zones à Yakiawa, deux fois. Des hommes en attaque, les policiers ont mon côté. Batu ya commune ya Kasavubu, batu ngi sabiso makasi. Prince oyo, ezalaka boyete. Lele tukume mwana mwana bafulu. Bien sûr, bato bongisa Bongandanga. Ko bongisa veni et peximité. Mais, salite wana bochango wapi. Izale kwa la convention mwako boye basinye, po batu babende bende malade yawa. Et comme ça, tous les gens qui sont allés à l'église, ils sont allés à l'église. Ils malades de la télévision. Vous respirez solo chaque jour. Ils sont malades. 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 Pourquoi ne pas vivre avec le vivre sur le mal qui est un mois en haut, dans le monde, nous avons déposé sur le haut, dans le verre qui est dans l'étage de mal qui est au tiers de la boue. On a un côté. Si on se bat, on va se battre là, on va se battre tout en dégâts. Si on va croire la mine à la boue, on va se battre la mine à la boue. On va se battre la sanité. On va se battre la boue. Awa toko senga kaka na bourgmestre ya komini ya Kasavubu atinda ba jana ya salongo baya kolongo la fulu oyo na lumbango po population ayeba ko circuler na ndenge sengeli po boye tandenge che tandenge sali kitoko te na veni gambela na lisala libulu moko ya munene esili na kosalema wana population pe lokola balinga komona bongo te bakomisi yango fulu bolanda Henriette Futila na commentaire. Libulu moko ya munene selema awa na direction Gambela, plus précisément na veni Busu Jano. Libulu oyo esali mikolo ebele depuis mvula oyo ebetaka mardi 13 décembre eleki, kasi bakonzi babeta vrai karati lelo ata solution moko etikala kozwa mate. Mai etelemi na kati na basalite, libulu mususu kutu ekomi nango kokundama na matiti, ekomi parking ya pusu. Soki opusani muke, okoku tape fulu moko ezali wana bate ki bazali kolela kote ka malonga ezali te po batu bakomi koleka na ba difficulté libulo esalama ki na mbu na mbule betara ya mardio ya makasi wana oye bukana na matadiki bala yango esalaki boye yango biso do senga na president Fachi aya alanda biso de se makambo ya libulo oyo bate bele baleka leka awo apona libulo ba va bo solution te do senga na chantini ngobila a soutenir bisho aya asala misala oyo ekundama eumeli taka depuis le ko salema na matadiki bala ana parce que kune si basala mais awa mwe lo gamuke bo tsile lo izo continuer ka oteke za ma watro oteka neni taka ko nsu zalia a ku tu ba dinda moto moto moko tu dinda na mama mona kati ya rezi maka ba tu bazaye pembe ndeba survive bango soki ba tu bazalaki te mais ba kufa na kati ya tozo comprendre te ti na journal le lo soki gouvernement na biso ezo zela nini pona asala musala oyo musala eza na ngo gravité. La fois passée, il y a un danger qui est causé. Ce que il y a un haïté à 6 h du matin, comment il y a un accident, il y a un moto qui est à côté de la côte.
na mama moko donc ce qui nous a lagi te présent ndeto linga ki domema ebembe awa na 6h mbula moko uta ko leka awa donc gouvernement est vraiment mis en charge balabalo busu jano ebebi lelote demander à président Kabila esili balabalo ezalaka ya kokufa président Fatia sali déjà 5 ans ngoyo balabala o ezaka ya kokufa tebite réaction ya gouvernement sur réseaux ala nini population ezako lela partout ezako beba na kati ya capitale bon bazora misala na bango en charge ya toko singa na bakonzi ba trouver solution ya kokunda libulu oyo puki bamvula ebeti lisusu ya makasi ekokoma lisusu munene koleka pe risque zake aveni oyo ekabwana soki bobongisi ekosale loko te. Centre hospitalier Dominique Lecaire ici eyebana na o etali ba soins ya malonga pour na santé na bino kolanda annonce oyo. Fini makambu ya kokende ko se faire soigner na ba centre ya Simandaku oyo ezali koboma ba kongole mingi po mobange na hôpital oyo ezali na ba norme sengeli yangoyo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur eye kosunga peuple congolais azwa soin ya malonga na ndenge sengeli mwana Congo. Centre hospitalier Dominique Lecoeur okokuta awa ba appareil ya malonga ya médecine moderne ya solo oyo ezali ko detecté maladi nyonso ebombani na nzoto ata ebombani na songe suki grâce ya ba appareil oyo maladi wana ekozala detecté awa bazali na laboratoire ya malonga kaka pona kosunga peuple congolais esengeli boyeba ke ba médecin oyo bazali ko traité pe awa bazali ba médecin oyo batanga médecine na libanda ya mboka kasi baye ko pratiqué yango awa na République démocratique du Congo pona kosunga bandeko na bango bazwa soin ya malonga na ndenge esengeli na oyo etali prise en charge bomi tungisa mate kokende libanda ya mboka na centre hospitalier Dominique Lecoeur prise en charge ezali assuré esengeli koyeba lisusu ke centre hospitalier Dominique Lecoeur ezali na ba service lokola chirurgie maternité radiologie kinésithérapie échographie endoscopie nyonso wana kaka po basunga peuple congolais ba patient na bango bazala bien traité na oyo etali ka d'urgence soki obeli na ndaku ozali na possibilité ya kokoma hôpital te benga kaka ba numéro oyo po awa ba ambulance ezali bakoya kozwa yo ti na ndaku pe babandi ko traité yo na kati ya mutuka ti bokokoma na hôpital makambo boye okomona ngo bipai nini soki na centre hospitalier Dominique Lecoeur te otuni ngai centre hospitalier Dominique Lecoeur ezomi wapi boki mambangu na quartier Joli Park avenue ring numéro 4 plus précisément na commune ya Ngaliema bokende na bino bikenda kenda te na ba hôpital ya Simandaku po la santé n'a pas de prix boyoki. Studio Liloba eye kosunga batu nyonso oyo bazali na posa ya ko enregistrer balbom na bango bokende mbangu bokozala de suite. Bakolo kunga solution pona bino eye ya mutu ozali na besoin ya kobimisa album single maxi single ki mambangu na studio Liloba na 14e rue po kuna okokuta biloko ya mopaki c'est-à-dire ba pareil ya kanda studio Liloba ezali na qualité ya kosakana te ebongo ba guitar ebongo ba micro okokuta ngo esika mosusu te kaka na studio Liloba awa soki okoti okoyemba lokola angelou po awa son erataka kutu te awa tobetaka na biso mopanzi te po nyonso ezali na kalite enregistre album na yo awa ebimi lokola owutaki na Etats-Unis
Nzokande enregistré Kiango Kaka na ville province ya Kinshasa na 14e rue na studio Liloba. Awa ozali na tante ya kokende kosala mastering libanda po nyonso ezobeta mata na studio Liloba. Obonga na yo na oyo etali prite a cause ya ba pareil sophistiqué oyo ezali awa prix ezali nango abordable ofuti mbongo muke kasi basaleli yo musala ya qualité oyoki boki mambangu na commune ya Limete na 14e rue industrielle numéro 23 na avenue Mulangi oza mobimba akei ezali na ndenge elongo bani. Oyoki, boye bele. Centre café ke eye wana pona kosunga batutu oyo ba umeli na bokono tango mulai otamboli bisika ndenge na ndenge maladi no emonani te kende kuna appareil oyo bazali kobenga prophète ezali ko detecter maladi nyonso oyo bombana okozwa lobiko na oyo solo solo kimambango. Otamboli, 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 solution yangoyo. Centre hospitalier Kafeke et Tritaka, ba maladie et belé, presque ba maladie nyonso o ezana kati ya mokili. Tozana probleme ya basi oyo ba bota kate. Tozana machine moko oyo ezopesa biso ba diagnostic ya solo malade oyo ya mikuwa. Rhumatisme, hernie discale, tous ça n'a spécialiste et oyo bazo traité yango makasi. Problème ya AVC, oyo riba musuazo kende ba poto. Oh na domaine ya poison, tika na yo, pardon bon di melangai, centre hospitalier Kafek, domaine ya poison, en tout cas a tes a retardé to rapide. Awa, soko ye, a to tika la ki na 2 minutes ya liwa, yemba ke soko zwikis. Ozui solution. Biso toza nanguya parce que toza na machine moko oyo to yaki nangu na poto ezo detecte kito problème ya ba poison na kati ya nzoto. Ata eza ya ndenge nini et puis tango e detecte yango ezo talisa tant oyo esali na kati ya nzoto quantité eza ndenge nini na ndenge nini ya ko traiter. Tingaka oye ba ndenge nzoto na ezali ko tambola to oyo kabati kotake ya machine ya mundele ndenga za ko detecter ba maladi nyoso yaka komona machine oyo babengi prophète. Prophète azali koloba makambo ezalaka o ezali koya pwe o ezali sika sika awa ndenge moko na machine oyo ezali ko detecter ba maladi nyoso. O kosenga te o ebisa médecin o nongai na zo bela boy na zo bela boy te appareil wana biso to surnommé appareil wana prophète zo zuwa maladie nyonso o eza na kati ya nzoto na ya mutu na ba symptôme nyonso na cause o ye kozaka maladie wana appareil wana e proposé li sous traitement ya mutu oyo il faut ko pesa tel tel période o toza na promotion ezala ba examen ezala ba traitement ba activité nyonso o ezo salama awa na centre hospitalier Kafeke eza na kati ya promotion toza na Rompwe Ezo, Simaya Station Lodge, Avenue Ngindu, numéro 5, quartier Yolo Sid, commune de Kalam. Numéro de téléphone Nabiso 085 041 14 07. Université Semoko oyo ezali ko tangisa kitoko makasi pe diplôme nango ezali na valeur ezala awa na République démocratique du Congo tope libanda ya mboka ezali Esmicom bokende komi komisa bokozala de suite. Bakino bomi tungisa maki mingi na oyo etali ba université ya Malunga. Olela Nabino Esilie, Gracia, Esmicom, École de métiers de l'informatique et de commerce, Eye, Opangusa, Baparan, Miami. Awa, Okomi, Tundisa, Mate, Pomwana, Akotanga, Olenge, Okobani, Gracia.
classe, il y a ma professeur, il y a ma loga, oyo bazali awa, bazali gotangi sa kitoko, gote ba point sexuellement transmissible, et zalaka nango awa te, et sengi, moutou ya mwana, et sala po amérite, club oyo bonita awa. Na oyo etali ba faculté esmicap et bongisi ba faculté lokola programmation comptabilité télécommunication pe ba option misusu ba salle ezali bien équipé pe bien aéré côté mungé bosa na po osotanga pe serpo ezali kopé makimia Welisa, yo mutu osilisa class bandakala kasi oyebaka esika nini ya kokendeke awako apakisipe lisusu system ya LMD oyo ezalaka libanda ya mboka kasi okokuta yango na esikole otuni ngai ezwami wapi kimambangu na première rue du Landos non loin ya Ashi okokuta esikole wana bakoyamba yo kitoko swat obengi na banumero oyo 089 52 42 819 Ba wenze mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na eta ya malonga te bolanda elemo oyo Bawenze mingi ya ville province ya Kinshasa ezalaka lisusu na eta ya malonga te oyo ekoma kopesa pasi mingi na bateki po batekaka na ba condition ya mabe soki otamboli na bawenze nyonso oko constater salité ba fulu ba mai ba mesa ya malonga te oyo eko permettre bateki batanda biloko po bateka lolenge esengeli nzokande bafutaka ba taxe na bango chaque jour oyo bambongo wana ebongi esala misala ya ko entretenir ba wenze kasi bateki ba mitunaka mingi mingi soki bambongo yango ekendaka wapi po mbongo epesa maka chaque jour kasi wenze ezali kotika la kaka na eta ya malamu te pe ezali kobeba de plus en plus na kote ka boy totala papa bongisi biso nzela Fala bon slap sou souwindi. A pa ba chef a wendi nde ba so ki pa anabiso. Bo autorite pe ato mona tena pe to mona anabiso. Wendi jota ndengeza. Bien koutoute. E boukana boukana. E lor morote kuna kachkune za kuna. E lor ote. En tout cas, ba administrateur ya ba wenze nyonso ya ville province ya Kinshasa, musala nini bozali ko sala po population bazali ko lela, model bazali ko tekela ezali kitoko te, mbongo ezali ko kota na kesi chaque jour, kasi mbongo yango olie na tour nango esala musala ya ko bongisa ba wenze kasi ezali ko kende wapi po ba wenze ezali kaka ko kufa pe ko beba population bazali ko teka biloko na ndenge elongo banite oyo ezali kitoko te biloko il faut eteka maka na esika moko ya propre po la santé na pas de prix bo trouver solution ba wenze ebonga boye kitoko te Tokomi na suka ya Mag FM soki bosepela ki na edition ya mokolo ya lelo bo pesa merci na équipe technique pe rédactionnelle oyo bazala ki wana pona ko sala musala kitoko kaka ndenge ba mesana na sima kamera tozala ki na le plus doux Florent Okita yende mutu a filma ki edition ya mokolo ya lelo na montage tozala ki na Peta Francis yende mutu a monté ba element ya mokolo ya lelo kasi Si yamboto kabwana tika to souhaite joyeux anniversaire na mama Philo Bouchiri mama tolinga kayo mingi umela lisusu po tozali na posa na yo lelo ekoyinda makasi ponta ba ekolia mana kwanga ya bakongo wana ya pembe soki ozoki invitation te s'il te plaît koyate kaka ndenge tolobaka eloba nango maître Billy Malua Cléophas Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Boyoki,
Nul n'a le droit d'être heureux seul sur la terre. Nganabino, Tokutani Mikolo Ezali Koya, te.